Nalongoli d'abord chapeau pour la respect ya première dame, maman na biso. C'est un grand plaisir pour moi de mon côté ya koloba surtout pour la reconnaissance oyo mama aza nango epa bana na ye. Nazwaka d'abord soin, nazwaka soin soki nabeli naza na carte, carte ya assurance santé, assurance maladie. Donc à tout moment santé dérangeaka nakendaka na HJ nazwaka soin. Bateki mai na mabele tokende wapi? Me apesi carte nake bo navandi navandi boye koko na nga akeya te bamoni elongi bipendo nakei ba docteur na ba indien na ba docteur ya basi na ba mibali ba congolais na ba congolaise na nzoto ya bipendo na nzoto ya bipendo. Quelle, quelle place HG namonaka yango na lelo nazoleka na kati ya taxi mais boye okoti na kati oyo nakoti ngai moko napesi meilleur epa papa beton beton Félix Antoine Tshisekedi wa Tshisekedi nende nakomele twasikili oboyi. Donc maman na biso vraiment esali biso plaisir à trop boye nayebi déjà ke na bandako epesi mwa elengi donc c'est ça bafamille nga kutu nde ya boye natiki déjà donc omoni biso nde toyaka balider boye donc ntango kaka baperiode eyalaka bafamille batondeli yo donc sadi nga mpenza mare alongoli nga mpenza na bacharge mosusu. Merci beaucoup mama Denise. Mama Denise Nyakero Tshisekedi Tshilombo akanisi akanisi ba comédien parce que ba comédien basalaka mosala makasi. A tozali awa nayebi biso ke soki omoni mbula toza nango na mosala na radio télévision nationale congolaise tokotaka ba kitoko ba bilenge lelo tokomi bampaka na kati ya radio bato ya 40 ans bazali bato ngai naza na 38 ans. 38 ans de carrière. Na carrière na radio télévision blâme te demande d'explication te. Donc maman il faut akanisa ke amoni bato amonaka bango baza kosala mosala ti lelo tozo continuer kosala. Il faut akanisa biso. Hein, ezali ngolu biso ezali ngolu Nzambe apesa biso mpona mosala tosalaka na carrière na biso. Donc faut tokumisa mama makasi apesaki biso carte ya, ya soin. Okokolia, okokomela, okokotambola, mais soki obeli okende wapi? Okende wapi? Biso bateki mai na mabele tokende wapi? Me apesi carte nake bo navandi navandi boye koko na nga akeya te bamoni elongi bipendo nakei ba docteur na ba indien na ba docteur ya basi na ba mibali ba congolais na ba congolaise na nzoto ya bipendo na nzoto ya bipendo. Quelle, quelle place HG namonaka yango na lelo nazoleka na kati ya taxi mais boye okoti na kati oyo nakoti ngai moko napesi meilleur v epa papa beton beton Félix Antoine Tshisekedi wa Tshisekedi nende nakomele twasikili oboyi tatu Nzambe mokonzi akufa bolobi abongi nakomele twasikili oboyi mama Denise Nyakeri Tshisekedi boni yeye mutukumbula mwainingini bana bana baja banwa bana buntu etwaba mamwendo wa bana babungi mamwendo wa bana babungi twasakile mama wanyi Nzambe akusamba bya bungi tokusaka bya bungi mpe Noël oyo ajoka nebe bonne année mosala esebani papa alobaki mokonzi ya mboka alobaki kisalima ebanda mudimu wa kubanga. Maman Denise joyeux Noël na papa. Vraiment tokomi na suka mbula okanisi bana na yo na kamwa oyo opesi biso po tolia na bana na biso na bafamille na biso. Nzambe apambola yo. Vraiment okanisi bana no ba artiste comédien ozobosana biso te. Tokomi na fin de l'année, okanisi biso na kombo ya ba famille na biso. Totondi yo pe tolobi joyeux Noël, bonne année ya nouvel an 2021. Ezala vraiment Nzambe apambola bino na papa Félix Antoine Tshisekedi, notre président. Vraiment lokola pe année ya 2021 ali président ya Union africaine, vraiment tozotie na mabondeli Nzambe akozala na ye, biso mpe tokotika ete tokoaccompagne tous les jours vraiment na bamanso oyo azosala mpona peuple congolais. Geste oyo asali mpona baartiste ezali uniquement mpona baartiste te, nous sommes des Congolais, donc ezali geste oyo ke tout droit na bacongolais, biso bana na bino. Impression eza nini par rapport ya biloko oyo mama Denise apesi bino surtout? Ezali, c'est une grâce d'abord. Toloba bato bazali ebele, bamosusu bazwi yango te, bamosusu na bonne année oyo bakotambola bakosala boye mpo balia boye, mais c'est une grâce ndenge mama Denise, la première dame, akanisi biso. Vraiment merci, topesa merci na Nzambe kaka na ndenge ke grâce yango ekoyeli epa na biso. Merci na président de la République aussi na acte oyo esalemi. Toyebi ke eza ya liboso te, comme eza mpe ya suka te. Souhait na biso ezali continuité, ezala de temps en temps, ezala esengo mpe. Cache-nez tomosala yango na butu. Te, cache-nez yango yango. Yango ezalaka yango mpe yango. Mwa distanciation ezali. Te, cache-nez yango tozolanda ba consigne oyo président apesaki. Président abai tolataka yango mpona kostope Covid-19. Nous sommes de cœur na papa kokanisa biso boye, de cœur na mama kokanisa biso. Vraiment Nzambe apambola, apambola biso mpe na mabondeli na biso. Tokotia ke mosala ekende mpe liboso, réussite ezala totale. Vraiment merci mpona acte oyo na famille na biso. Vraiment nous vous disons merci. Mais namonaki bozwaki bacarte, est ce que certainement bozwaka traitement? Oui, tozwaka batraitement. Tozozwa traitement na HJ, ça c'est Lunette oyo nalati euti mpe tokoki déjà, oyo eza déjà signe ya monene oyo lunette oyo nalati. Je crois que nga mpe naza na lunette na sac, ezali lunette oyo tozwi kuna. Traitement tozozwa nango, tozwa traitement dernièrement mpona sucre emataki makasi, mais nazwa traitement na HJ, donc tozozwa traitement na ndenge elongomani. Vraiment merci encore, surtout mpona acte wana esungi, parce que soki tolobaki kaka mama yemo, tozela mama yemo, ah, mbele bamosusu bakufa deya kala, mbele bamosusu bakufa kala, bakenda déjà. Mais maman, encore merci, encore de plus mpona ndenge ezokanisa biso. Mais namoni absence ya baartiste comédien mosusu, mpasi tozalaka mokolo bapesa remise ya bacarte, mais namoni bozalaki ebele. Omoni biloko eza ebele te. Biloko ezali ebele, biloko nyonso ya elombe ye moko. To ya masasi. Toza na eza moko moko, moko na moko, surtout eza bato bazali koya. Président azobenga na telefone moko na moko, mosusu akozala libre dans 2 heures du temps, mosusu dans 30 minutes. Donc moto aosisa mwa mosala aye kozwa, tozo koéviter encombrement. Donc moko problème na ya moko. Covid-19. Vraiment. Nabengi bino eza bato bayaka ndambu ndambu parce que toza na confinement, toza na distanciation, toza na papier, toza na moment oyo tokoya biso nyonso mbala moko te. On essaie de gérer tout, toza mpe pa bato opa toza na bacorona, donc tozwaka biloko bongo eza so ya komba yo ntango naza nango kaka twandi oyo bana topesi besi tokomana na mosika. Donc mama Denise atindi biso biloko tolia bonane. Toza na loso, toza na masango, toza na mafuta, toza na bathomson, plutôt que c'est batomate, toza na badésinfectant, toza mpe na jus. Voilà biloko tokabola bonane yango wana. Merci vraiment, Nzambe azongela lisusu ebele ya koleka. Te, bokopesa tomate, tomate ya kaka bacarton pour 105 personnes. Etikali. Wana ya Gabi, tumba tumba. Bamoto ezoleka na ngai. Oyo eza pembe ya mama pembe. Tiaka pembeni, balongo balongola bato mosusu. Oza ewuti wapi? Mama Denise moto apesi biso navandi kaka ndako, namoni babengi ngai ya kozwa ya kozwa biloko na yo, ya kozwa nini yango moni mpe na ye na ye kozwa. Ah, bon, impression eza nini surtout mpona bato mosusu oyo bakota doute ke ma Denise mpona ye ya ye akipa batise comédien te surtout? Bon, d'abord un euh, bacomédien ebele bazozwa soin au filet, eza na yo mpe biso. Oui, nanga mpe na kati eleki baka considéré biso. Et puis navandi mpe na ndako, namoni kaka bato sikoyo yaka leka na na India ya kozwa biloko na yo, yango nga mpe naye kozwa. Bon, sikoyo eloko nini okoloba surtout na mama na fondation ya ma Denise Nyakero? Vraiment napesi bango merci, Nzambe atia liboko, Nzambe apambola bango mpona kosunga bato boye. Bato bazwi ta mwa loso, bazwi ata mwa semoule, en tout cas nde bato bazolia, Nzambe akopambola ye. D'après, est ce que yokenda kozwa soin yango réellement? Oui, oui, nazwaka. Ok, merci. Ya Fredi Mbali Osombo, tomoni yo awa place bato comédien ebele bazwa biloko, nayebi te yo mpe ozwi biloko lokola baninga nyonso? Oui, merci Mira, merci. Na liboso na napamboli Nzambe, merci. Mama azalaka ndenge wana, kokanisa bana na ye, aza mama ya bato nyonso. Nazwi ya liboso nano na remercier mpona ba soin médical, soin médical ya famille, surtout biso moto balaki oyo tozozwa soin mpena kitoko, ngai, madame na ngai na bana na ngai. Mama, merci, Nzambe azongisela wana papa beton. Donc esali nga bien, namoni mpe navandi lelo, babengi ngai naya kozwa biloko mpona banoël, mpona joyeux Noël na biso. Mama mpe yo mpe joyeux Noël na papa na libota mobimba. Donc biso toyei kozwa loso na biso, mwa semoule, mwa, c'est ça, ezalaka nde ndenge wana, c'est ça. Surtout mpona soin mpenza, ndenge naza mpenza koimpliquer mpenza, merci vraiment mpona soin mpenza, mpona soin, soin mpenza. Et puis lelo lobi bana na biso bakolia loso kitoko, et puis bakolia semoule, mwa mafuta, mwa kaka ndenge ezalaka. Merci vraiment, Nzambe azongisa. Un mot par rapport ya mama Denis Tshisekedi, Nyakero Tshisekedi, mpona fondation na ye surtout? Mpona fondation ya mama Nyakero, merci mama, merci Maamba Losombo, yeyo yeyo, vraiment merci mama. Nga mpe naza mama, mama azalaka bongo na sepe omoi nazoseka mpo lobi le 25 bana baolia biso kobota oyo eza mpasi, oboti ebele. Merci ntango ozokanisaka biso boye, ezalaka nde boye. En tout cas fondation kitoko, bozalaka kaka ndenge wana, botika biso te, bolemba biso te, surtout bokipe biso na baartiste comédien, tosouffrir mingi. Donc mama, sala mpenza ndeko, Nzambe apambola yo na fondation na yo, et puis papa béton, donc c'est ça. Ata oyo, donc na bacouvre-feu, donc tokakaka pasi ngeleli so bake, kasi bamikolo batelefone elelaka yango ti bobendana kote omwa eloko ekoti ekoti, mais sikoyo ndeni toyoka mpena ta Tshombo mpe eleli tokota koto. Vraiment topesi merci mingi na mama na biso, mama Denise, mama ya bana, mama ya ekolo, donc mama na biso, vraiment esali biso plaisir ya trop boye. Nayebi déjà ke na bandako epesi mwa elengi, donc c'est ça. Bafamille nga kutu nde ya boye natiki déjà, donc omoni biso nde toyaka baleader boye, donc ntango kaka baperiode eyalaka, bafamille batondeli yo, donc sadi nga mpenza mare alongoli nga mpenza na bacharge mosusu. Merci beaucoup mama Denise, merci mama ya ekolo, et puis merci mingi na président na biso Faci Beton, vraiment bamerci ebele, parce que soki mama asali geste, c'est que force eutaki mopanzi moko. Donc tokobosana te koremercie mpe papa na biso ya ekolo, président na biso ya mboka, chef de l'État, président Faci Beton, donc papa na biso, mama Denise, merci vraiment, kitoko. Bon, bocomprendre, kolia elobisaka kaka. Julabeyechi chikwelela muzulu udi mwakumina bidya ambakubadikadifu. Cibelabele cibelabela nakobina te soki nabini to eza danger naza nsiku makasi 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 papa papa félix vanda na yo mpo na nga biso 100 ans vanda vanda na pouvoir kanisa ke biso baartiste tokomi reconnaître biso première fois première dame akanisa baartiste artiste abeli aleka mbala moko na fondation okofuta ata inka te mpe nakoma boye bamindele bazoyamba nga kuna baindien bana lingala yokokodioko yokokodio ah, ok bascanner basali nga baexamen babiloko tututu bakisi bazwi atuka merci wabisaki na ngai okuna yanga na banda wapi ya yo zango kabimisa yango keba okweya marcel marcel zwaka moko moko yaka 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 eh, Chala mutu. Mais koko dioko, namoni pena okomi pena force parce que ozaki déjà affaibli na maladie. Koseka esili te. Hmm. Makambo koseka eza ko continuer. Cordon elombe vanda na yo. Saiko akobeta misiki ape kobina il faut baseka théâtre de chez nous. Mais que nga na kamwa koko dioko, na kamwa omemi pena 50 kilos. Or yo ozalaki maladi mais na kamwe mpena ozwi 50 kilo na maladi na ngai donc ekomi feti ya bazoba baleka nango na maladi ya kokodioko na baministère tout oh, oh, artiste en danger zoka nde bamiyibi bafarceur bakoma tina fondation epa mama denise ozopesa na mposa kolela ah, nzambe kolo libisa bango nzete kutu nzete ekoli ekomi ti suka nango nzete ekaukaka ekwei kutu bongo yo mutu kobelela ngai nde ekomi likambo nani abela te tumba tumba nde makambo nani abela te pa mama Denise likambo te merci mama Denise merci mama bien na biso kokodioko merci wa mafuta kokodioko bien na biso kokodioko tumba tumba fa azawa ye wana azotumba atika kotumba te donc kokodioko aza émotionné vraiment lakisaka nga biloko na ah, mama boli lule lakisa ye biloko na azwa les fils Mais tika mosusu. Tika mosusu. Apesa mbote. Nabi carton soda ya mopimo. Moni yo awa ozomema basak ozosepela boye eh, basak oyo biloko na apesi yo eh, mama mokonzi nani mama denise hmm. apesi bino à l'occasion ya nini bafeti mpo na bana eza bafeti mpo na bana akanisi biso aza mama boboto merci toyebisaka bino biso tona bamama bamama bakanisaka biso kaka bamama bazala motema malamu mais tomonaki dernièrement bosalaki euh, lancement surtout officiel ya bacarte oyo mpona prise en charge ya santé est ce que yo mpo ozwa yango est ce que soki ozwa est ce que okenda deya kozwa euh, yango to ndenge nakendaka yango nde bajour nazali mpe kuna donc nakendaka nga na carte na ngai mama denise azalaka na ong na ye surtout yo koloba nini par rapport ya ong na ye ya fondation na ye nzambe merci napesi merci na oyo asali kati na biso boye nde malamu akontinue kaka eza mabe te eza malamu Theresia bonsoir bonsoir namoni yo place bakokaba biloko mama Denise Niakero apesi yo mpo ozalaka parmi bato oyo bazalaki sélectionné parmi les 5 mpona soins médicaux Oui, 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 si, si, nazwa carte na ngai ya soins médicaux. Assurance médicaux, maman Denise apesaka biso, merci beaucoup. Apesaka biso assurance wana. Et puis lelo mpe nayaka surpris na moi eleki na ngai Mutshopi na ndeko na ngai Gabriel babengi ngai naya kozwa biloko na ngai. Mama Denise apesi biso ba bonne fête. Merci na mama Denise ndenge akanisi biso ba artiste to tolia mwa loso na semoule esengo mingi. Merci bonne année na yo mpe mama. Bon, eloko nini okoloba surtout na eza na baartiste comédien mosusu bakota doute parmi maso médicaux wana na parmi ke na fin na fin d'année madi za kokanisa bino ti yo oloba nini surtout mpona mama? Napesi merci. Soki moto akoti doute, ye nde akoti doute. Nga nazwa carte na nga malgré no nakende kozwa traitement te mpo naza malade te, nakokende kosalisa ba examen na ngai nyonso, mais nazwi biloko na ngai ya kolia, nazwi fufu na ngai, nazwi loso na ngai, napesi ye merci. Nakokota doute mpo ani. Merci beaucoup. Merci maman. Jamais, papa Faza nana. Papa yo oza nana. Bonne santé, ça va? Ça va par la grâce de Dieu. Nada, bonjour. Ouais, bonjour. Nada, namoni yo epai wapi baartiste comédien bazozwa biloko oyo mama Denise Nyakero apesi bango. Est ce que en premier ozalaka mpe parmi bato bazwaka soin ya de santé oyo mama Denise asala? Ouais, nalongoli d'abord chapeau pour la respect ya première dame, mama na biso. C'est un grand plaisir pour moi de mon côté ya koloba surtout mpona reconnaissance oyo mama aza nango epa bana na ye. Nazwaka d'abord soin, nazwaka soin soki nabeli, naza na carte carte ya assurance santé, assurance maladie. Donc à tout moment santé dérangeaka, nakendaka na HJ, nazwaka soin. En dehors de cela, j'étais je suis vraiment surpris ya nauti na tournage, président Lomba abenga na doza wapi, nayebisi non, nauti tournage, naozonga, ayebisi nga yaka boye tomona, nayebisi nga butu eloko te, aye komona ke non, naza na sac ya loso, naza na sac ya masangu ya semoule, naza na bidon huile, naza na batomate et puis basavon, bakambo ebele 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 ebele. Namoni c'est un grand plaisir pour moi. Eloko na koloba na mama ya liboso eza Nzambe azwa lokumu mpo apesi biso mama, et puis ya mibale eza etui aosala posa ya bana na ye. En fait tolingaka tozala considéré, surtout considération esalaka biso bien. Nasepeli makasi, vraiment vraiment mingi koloba eza te. Nzambe azongisa ya mingi. Ce que je peux dire eza kaka merci maman. Eza mwana na yo Master alias Nada nde babengaka Pede Nada. Merci beaucoup maman, de bonnes choses. Biso tozali kokanisa ke tokufi, tobebi, tokomi na suka, nzoka nde Nzambe alingaka ne biso. Merci Seigneur. Papa Muyombe gauche, papa Muyombe gauche, namoni ozozwa biloko oyo mama Denise Diakero apesi. Eloko nini yo koloba surtout mpona mama Denise Diakero na nde akanisi bino batika comédien? Bon, tokumisi Nzambe parce que yango tozokumisa kaka Nzambe, parce que emoni Nzambe alinga Congo makasi, pas Afrique mais Congo nanu. Biso baartiste toza ke abandonné, et puis toyebaka toza abandonné, mais toyebisa mama, mama toyebi ke mosala oyo eza pasi, toyebi ke kobomba bato ya mokili eza pasi. Bato mosusu bakobeta yo maboko, bato mosusu bakotiola yo, bato mosusu bakosala oyo balingi. Ndima kaka eloko wana parce que Yesu Kristo ye mpe andima eloko wana. Me mama, zala na biso, yambaka biso mikolo nyonso, ata kolia komela eza te, me yambaka biso. Merci mama, Nzambe apambola yo, outi epa Nzambe. Merci. Papa Muyombe gauche, yo mpe ozwa carte ya santé mpona moto ya liboso, moto ya liboso mama akanisa baloba Muyombe gauche te. Muyombe gauche aza Muyombe, aza bato ya nani? Naza moto ya nani? Naza moto ya nani? Ngai naza moto ya mama, mama Denise, mama Denise. Fanda na yo mama nga tala ata oza te nayambi yo kaka. Merci beaucoup. Après, ouais, on a agi, hein. En tout cas, eza bien. En tout cas, félicitations. Ndenge mama kanisi biso na fin de l'année. Oza parmi bato ba ba se comédien bazwa euh, prise en charge ya santé tomonako baserie moko mpe ozali na hôpital opublia bafoto impression oza nini mpona mama denise babiloko osala bino batise comédien surtout eza malamu bandeko na biso bakufi ebele yango mama azwaki biso en charge abi comédien moko akufa lisusu te preuve aneke nga mpe nautaki kuna nazalaki serieusement malade euh, bambongo ebimaki ebele ba 3000 mais elekaki kaka na compte ya mama ya biso denise mais yo mposi biloko nazwi.